Basi baza na mibala, moninga aza mobali bango na bango bana bazalaki te bongo poni. Moninga aza mobali na ndako, olinga olinga mobali poni, yo wana akufika aolela moninga te, aolela. David Ewe vitesse. Mobali wana awawa, oyo mobali oyo responsable abimi na azwi mofoto, asangisi mofoto. Mofoto artiste ya ya Congo, kasi mire ekotia mpo na ye. Seke Mira Esa akufi mpona mofoto. Mpona mofoto. Bolanda biso vie de loin de Luanda. Oyoka makambo azoloba ke Mira Esa akufi mpona mofoto. David Ewe vitesse. Kala David 2 semaines awa, mobali banda ya na ye awawa, abetela biso lisolo te, ayebisa mutu te ke o nezalaka ke ndeko na bino azobela tuslo na memi ekeke pa bo aloba te. David Ewe vitesse. Komisi eza mofoto oyo bato baoyebaki eza mofoto oyo artiste asali ke mama na biso akufa, eza mofoto oyo artiste comédien azalaka na Lwanda, ye moto asaliki ya baweleli mobali wana, ozolobaki mobali wana. Mobali wana. David Ewe vitesse. Ok, nous sommes en direct ya place Mira Esa avandaka. Nyomo boyoki papa Vie de Loin ndenge alobi ke moninga nde moto abomi ye, eza moninga na ye. David Ewe vitesse. Mobali na ye wana zobazoba wana. Mobali ne ya Mobali na ye zobazoba wana, moto acréer ke ndeko na biso akufa. Donc toza na mpasi, biso moto perdre, mpo natali ndeko na biso ya mwasi ndenge alaleli. Siko maladi nini oyo akufeli emeti bomi na mort? David Ewe vitesse. Wana mpe Masumu, na osenga na président Masumu akende na ministère ya culture mpe art, asenga adéclarer ebembe ya Mira ekundama na Ngola te, faut ekende na Kinshasa. Déjà bato obenga biso sikoyo, tosololi wana, eza idée topesi. David Ewe vitesse. Soki akufeli, autobela 2 semaines, aye na problème ya estomac, onobelaka nde batension, tension epoke estomac te, eyema masikre oyo ya na ye awa mobali. Boyine lelo. Mobali oyo responsable abimi na azwi mofoto, asangisi mofoto. Mofoto artiste ya ya Congo, kasi mire ekotia mpo na ye. Seke Mira Esa akufi mpona mofoto. Mpona mofoto. Bolanda biso vie de loin de Luanda. Oyoka makambo azoloba ke Mira Esa akufi mpona mofoto. Mofoto. Mofoto moto abomisi Mira Esa. Mobali bawe, mobali oyo wana. En direct ya Sanator awa na baartiste comédien adie mama na biso Mira Esa, artiste akufi, tomoni papa na biso. Ezaka ke na miniti oyo toza na matanga na biso, moto tochanger place oyo azalaki na kati ya morgue, na nini, place azalaki tolongoli, place azalaki wana, totie na place mosusu. Okocomprendre ya mwa mpasi, aza na émotion, aza na Sanator a place bamama na biso. Sikoyo nde bochanger place wana, parce botie eza bien. Ouais, topesi mbongo bango balongoli, po place azalaki batiaki place ya bien te, batie place abeti nde kaka akufi, batie bango na famille te, batie ka place wana bango. So tokomi wana, tofuti mbongo nde totie ngai président Mobutu, tie place mosusu. Mobali na ye wana zobazoba wana. Mobali ne ya Mobali na ye zobazoba wana, moto acréer ke ndeko na biso akufa. Donc toza na mpasi, biso moto perdre, mpo natali ndeko na biso ya mwasi ndenge alaleli. Siko maladi nini oyo akufeli emeti bomi na mort? Maladi akufeli, autobela 2 semaines, aye na problème ya estomac, onobelaka nde batension, tension epoke estomac te, eyema masikre oyo ya na ye awa mobali. Boyine lelo, boyine. Kala David 2 semaines awa, mobali banda ya na ye awawa, abetela biso lisolo te, ayebisa mutu te ke o nezalaka ke ndeko na bino azobela tuslo na memi ekeke pa bo aloba te. Lobi toyaki awa na ejoka na bandeko mosusu, maboto kota babi eta oyo aza nango na ndenge azalaki liboso, ndenge akomi, ekomi grave. Tosoli kaka na porte, tobaluki, tozongi. Lelo babengi biso na biso na matanga ya collègue na biso so akufelaki mama. Oyo ezalaki awa. Donc kolongwa na biso, lo babengi kaka ide ndenge nini bien oza watu, babengaki no nga, babenga basunga te, babengi afande, babenga afande, afande abenga po eza tobima libanda, tobi libanda nde ayebisi nga ke tozalaki na princesse. Mosusu tozalaki wana, bayebi te ndenge eza boye. Bima na libanda, longwana na attroupement. Abombeli nga na bi problème nini? Po likambo moko bano otambwisa biso ezalaki kaka toyebi ke tobelisa Mireille oyo te. Na minute oyo bobungisi ndeko Mireille ha nani obandi makolo mbangu nde omoni biso toyekuta mobali wana awawa oyo mobali oyo responsable abimi na azwi mofoto, asangisi mofoto. Mofoto artiste ya ya Congo, kasi Mireille akotisa mpo na ye. Mira Esa akufi mpona mofoto. Mofoto. Bolanda biso Vie de Loin de Luanda, oyoka makambo azoloba ke Mira Esa akufi mpona mofoto. Mofoto moto abomisi Mira Esa. Mobali bawe, mobali oyo wana. Moto abomisi eza mofoto oyo bato baoyebaki eza mofoto oyo artiste asali ke mama na biso akufa. Eza mofoto oyo artiste comédien azalaka na Lwanda, ye moto asaliki abo. Baweleli mobali wana, ozolobaki mobali wana. Mobali wana ayebi ke yo mpe mofoto ayebi ke oui, mobali wana oyebi ke aza akoma deja ndako moko na ndeko na mwasi. Okopermettre kozala na ye mpo na nini? Tala place ememi ndeko no na liwa, akufi na choc. Choc wana yango ememi ndeko na biso awa. Soki biso tozalaki te, komo tolinga osala? Ok, merci. Oyo boyoki papa Vie de Loin alobi vérité. Toza na morgue ya Sanator, toza na hôpital ya Sanator. Na kati morgue ezalaka bachange ye. Babone na biso ya Correction Télévision oyo bazolanda biso, adieu Mira Yes, artiste comédienne, aza lisusu te. Boyoki interview ya papa na biso Vie de Loin. Papa Vie de Loin, po tosukisa mwa moke, oloba liloba nini na baartiste comédien oyo ya Congo? Oyo baartiste ya Congo, nakoloba bandeko nyonso ya monde entier, baartiste nyonso ozalaka wapi, tout nombre des artistes, tout. Mires, c'était grand, aza artiste oyo asali. Soki ngai naosenga kaka totoswana ve Masumu, naosenga na président Masumu akende na ministère ya culture mpe asenga adéclarer ebembe ya Mireille ekundama na Ngola te, faut ekende na Kinshasa. Déjà bato obenga biso sikoyo, tosololi wana, eza idée topesi. Soki ya ndeko akufaki na Brazzaville ekendaki bongo, mpo ani te ya Angola. Le message est passé, nous sommes na Sanator, place Miraye Sabatie na morgue. Babone na biso, la star Karine Kibil, mosalaka nde ezalaka nango. Adieu Miraesa, Miraesa n'est plus, Miraesa akei. Toza na hôpital ya Sanator. Babone na biso, bomona image ka nde eza nga aza na mpona apesa bino baimage nyonso. Ciao. Bango na bango. Moninga aza mobali na ndako, olinga olinga mobali poni yo wana akufika, aolela moninga ti aolela. Ka nde bomona, nous sommes en direct ya place Miraesa avandaka. Bato baoloba kaka ke Eza nini oyo bozobomba na nsima ya makambo nyonso bozobimisa? Jarvis Ndombasi, Vie de Loin de Luanda, aza vraiment très monté depuis Sanator. Touti bomoni ndenge aza, mais aza na vérité moko peut-être ezosala epasi. Ndombasi, ozobomba na motema, babimisa na Kongo, balingana, babomana bapoison. Babimi baesakima Kongo mpo baotiale poison. Mais ana Lwanda bobomi isu ye. Mamba poison te, a mamba poison te. Atobomanaka te. Lelo ezoboma bandeko na biso basi, motema tumbi, motema moto. Moninga aza na libala na ye, bavandaka deja ana mobali na ye. Oyo kolinga ye mpo na nini? Olinga mbala moninga mpo na nini? Après wana osili, okoya kolela ye lisusu, eza mabe, c'est pas bien. Ok, nous sommes en direct ya place Miraesa avandaka. Nyomo boyoki papa Vie de Loin ndenge alobi ke moninga nde moto abomi ye, eza moninga na ye ya. Sommes en direct ya matanga ya Miraesa. Baartiste ya Lwanda, bomoni baartiste ya Lwanda très fâché. Adieu Mira Yesa. Oh, Mira Yesa n'est plus, hein. Mira Yesa n'est plus, hein. Ok. S'il vous plaît, Ok, namoni Marlène, liloba moko masa. Namoni kuna chaud. Na mobali yango namoni ye inutile, mobali yango.